exemple belé tala basi bikolo mususu ba soni kana mobala ta ba weli nguba omona kela na salon déjà yo trouver nga normal na bikolo lokola bangale ya ba soile ko lekate bo soni kana mobali muke olaina pantera jino cheka dena bango ba osala me ba papa bazoki na bango kalibanda et puis bazokoka ko satisfaire bango te ba besoin na bango na bandako parce que papa za na basi 5 akende koto akende koto nzoto si elembi a osala ngondenge mobali nyoso za na mokile soko komo mona ya mobala komo kende quelque part c'est que ezaki na babitidi moko oyo yo zalaki nango liboso na vie et que lelo ezali lisusu te yango zo sala ke mobala komo mona ngo ndire ailleurs na exemple nini ozaki liboso esquisse mobali soko aye basi musu neti na yebi ngana zo pesa exemple minga ba Swahili pona mona makambango do mona mobali ayeboe azu déjà longoli chemise omona longoli chemise alongoli chemise azu sapato afungoli ba lacet mobali avandi omona makopa mai ya moto déjà ba tie makolo et puis loko liboso prière oyo basi musu akosala te na poto ya ngwana mobala uti musala wa uti nzaso akoti na ndako yo somona mama moko akomelanga na sobe tata mwasi moko o mobali na uti musala akoti na bandi prière ba moko musuku ta oze déjà la téléphone yo bonga maka déjà kuna okomona makamna kosala yo donc déjà il y a un problème trop sérieux Bible loba okosala mwasi okosala mobali na yo tous les jours de ta vie faut saler malam. Il faut ça la keka malamu mikolo nyonso tu oyo mokile kozala do il faut ça la keka malamu donc du fait que bando ça la keka malamu na vie na mokile nyonso bando zala wana Bible mutelo ba na proverbe je crois si je me trompe pas na proverbe na dernier verset proverbe tu le feras toujours le bien tous les jours de ta vie et ça blague mais talaka banda kunenge zo swana mama zo finga papa na miso bana ozondi mate kutonde mubali na ye onde bango babota bano ba omona na wana te mais chambre za nango or batabikolo musuba yebike ko swana ya tata na mama chambre do libanda kute ko mona te mais biso to koli na mama ba Swahili na tikolo beska babunda te na père na ngai na tikolo omona nga bitumba te kendeza la ko lisu vimbi o la muki na tonga zo jamais ozo sentir pena na yebite baza ko gérer makamona ndenge nini batakala nzamba sele bango ndenge donc problème tozana poto awa ba misale za makasi ba mama na ngai ba mama pe botondaka pete bino peto ke ne pas itozonge pai vraiment mutauti musala échafaudage ba meza pasi musala wana mutauti musala ya livraison ou préparation de commande mozo senga embala mususu asala abandira tambala misa tumine mobobi muninga mobali sikoyo mobali pe pona ko bangisa yo azu déjà ke parola déjà encore au moins déjà que meli bukambetu et puis mera ressentir kaka on est vraiment si akoyeba ke force yo aventuro aye nango eza force na ye moko te oyo feza la triquer match na meko bakisa siko kaka papa na oyo lobi a assaisonner nzoto tellement maman réclamation eleki oh non natondi te oh koto esimba kite papa moninga ba réclamation eleki oleki aya ko perdre moi si na ye ko meka ngol banda a assaisonner nzoto a type de réunion bena alekisi même na assaisonnement donc aujourd'hui là tu vas voir ma beza papa mayo okufa na tension faut te za papa faut te za papa tati bino okufa na tension ba crise cardiaque ba maladie ezebele parce que au mêlé le comment positif et puis bino pe ba mibali bino pe basi problème bino ezali il faut pas penser à mibali ba exercice ebele ba mibali basi bozolo bakala mibali ba mela bino pona nini po bino esakaka basi mbabo cramp aussi ba bino kofa do tera lobi kozo sega pour assez périsio sikoyo akeko côté lo ba tricage ba match yango zo mona lelo comme ata match ba poto mikeme oyoki fimbu lokola ba betelo na stade de Martyrs oyoki fimbu lokola stade de France yeba ke papa ça tricage déjà match pour et ça normal yango no sa bibali il faut que ça un peu de sport contrôler alimentation na yo bien ko zo planning na yo poto ça na planning yanda ya mbetu na planning ya musala na planning ya mode de vie. Ce que si on le utiliser moi si abusivement, yo mutozo beba avant par rapport à moi si. Tango zaki libanda olingo lakisa moi si on dirait yo leki mibali nyo surtout bazana mokilio. Moi si pas bien na super mutu mo Superman. Siko tango ko vana ndaku okoza na pese exemple ngo bien. Eza lokola mutu azo sala film ya porno. On est un film, mais le acteur, le musala nae. Mais un mode de vie nae avant d'arriver dans ndaku teke. So auquel ndaku kuta makamba sana pour nous sala moi sina. Lukuta. Siko yo peso ko linge comme ndengo. Ba tata pe ba komi ba kotala ba film ana kotala ba modèle yango pe ke
ezoma bakoko so na ba pona ko tala ko film ya ba biloko wana ezaka loko ta théâtre ezaka na film na mema milimo ma non milimo mabe ndenge ni ba sala ngo bato lukuta ba pasteur kutu batala ngo mingi eza film ka loko maboke boy so na lobi ke totala ngo te seke na lukuta siko batata batala ba film na ba intention ezaka ba intention ko lukota ba prise ko loko to ko bige tiko seksangai parce que et puis musala punda muto ba prise so sala soko mekanga na ndako mama kolinga na ete ya bango balaka okoma utiliser nga lokola mwasi ya ndumba okoma olubaki ba saisonner nzoto yebo pikiliki ba bokundu ba nzoto ba mutu siko assumer saisonnement assumer match okomi ote tikala Bonjour messieurs, dames, vous que nous suivez partout dans tous les quatre coins du monde. En tout cas, je vous dis déjà merci parce que vous êtes toujours fidèles à notre chaîne 3xW Congo Univers TV. En tout cas, bienvenue dans votre émission Bosomi Bamboka qui est toujours présentée par moi, votre humble servante Liliana Sansa. Et je ne suis pas seule sur cette émission. Souvent, j'ai mon invité de tout le temps, de tout le moment qui est à côté de moi. On a qui déjà coupé ça mais c'est Chorambo Mao Azali en chair et en os nakati ya plateau na bisoya émission Bosomi Bamboka. Voilà, et comme je vous ai dit, j'ai invité pour vous, mesdames et messieurs, monsieur Chorambo Mao Azali kat na plateau na biso en chair et en os naki ko lukela bino ye po monake, il est parmi nous. Bonjour papa. Bonjour maman Liliana. Ah merci mingi vraiment na bande gros oiseaux landanga de partout surtout ba congolais puis ba congolais partout baza na monde entier eza bonsomi na mboka to lobela bino makambo ba conseil makambo belé za donc 100% social ko eza pona bino bo se retrouver makambo su mala mususu papa ko loba na ndako ozomono ndazo kosa yo pona ni ya lobelo ndazo azo offenser yo ndene ngazo lobela yo wana on dirait yazo la kisoka lekio tout comme papa ndenge maman zo lobelo monde yo lobelanga ndengona alors biso soto lo ba comprendre que baninga no mobali bo muninga no mwasi mutazo bango merci mingi vraiment l'occasion pesanga nazanga pesa famille o pesa kambote na mingi manani Serge Badi Bangana madame Naël maman Laetitia Badi Banga Serge Badi Bangana maman Laetitia Badi Banga 20 ans valer avec loko moko mbote na bino. En tout cas merci beaucoup déjà ngala zo remercier yo parce que za muto honoraka biso ozo honorer ba congolais donc en tout cas merci beaucoup. Alors tout va bien alors ouais, motivé ouais tout va très bien très bien. La maman de 5 Photo bandaka na ye Carmel maman de 5 Carmel et Carmelia Sylvie Mboma Melvin Mboma na Luanda Denisia na Paris Blessing na Paris merci mingi na yo yebikaka esika mobala munene na telemi mwasi kaka zaka na seme miyezu makelo azako tia biso po Marie Magdalene bazalaki koskole bilamba kolambela ye po ngaza salidete. D'accord, merci beaucoup. Alors tokoti maman na kati lisolo na biso tobandi ke tolobaki na kati ya bonsomi on va parler tout ce qui est à la in tolobela ba maman tolobela politique mais le to tolobela na ba maman parce que ba maman ba bengi ngai mais c'est chora balobi maman Liliana nous sommes là pour faire conseil faut qu'on kipaka mobali faut qu'on respecter mobali faut qu'on sala nyonso pour la mobali biso ba maman to sala ngo mais simba akate mobali on a conseil nyonso mona kaka lobi mobali ana akimi na epe kaka et puis maman balobi eloko mususu pe ozo boma pena mabala penda ozo saki mabala epandana eza likambo ya mbetu ba papa baza exigeant selanga bo pona nata oyepe a satisfaire moi si nae papa ba ko kasute parce que bazo sala ba 4 misala ba 5 misala ba ndoto na bango eza papa réaction eza nini pona ba maman na ba tata bazo landa biso. Non merci d'abord na maman nyoso bazo landa ngato banona ba maman et après na osongela ba papa ba kobo fatigué wana donc on ba tomboki ba linga ba phrase ote donc en fait au moni biso na poto awa tozana problème moko awa lokola tozana mboka oyo eza ya bana na bana ezo sala ke libala
ba mama bozo ba valeur libala te parce que ça lokola minga bato bazo bana na poto bazala ki préparer ya ko bala na te bandiko na bazo la na bandaku eza lokola chauffeur moko boye asala auto école te ba pesika camion ba boken ba larguer na autoroute ne yango mon mabala to za na ngona po mutu to expérimenter libala na kati ya ndako oko na kati ya ndako tango expérimenter libala yeba ke za des esprits zo bunda ya mwasi ezali ya mobali azali plus loin soko bala pe mobala ndoki mobala mwasi ndoki to za na esprit belé zo bundisa bino ti obanda kolongola ngo malembe ti boko ambo moko c'est un grand travail à faire alors il faut toujours tango zo fa na mobali il faut yeba ka za nzambe te il faut bomba place moko 40% oyeba ka za mutu asa nzambe te 60% zane do to wasoko aza 60% do azane mutu kaka do 40% za mutu aza nzambe te pour comme c'est 100% nzambe do il y aura toujours des défauts basa lelo na poto na reproche ka bango be na lobaka likamoka likambi ya ton iso mabiso awa na poto omoni yaka donc moko eko bimisela pe baga na lobi donc ton eza ke yaka toi wana moko ko bimisa bitumba par contre manière ne ya ko procéder na biso ya basi alelo ton na bango eza likolo trop omoni ton eza likolo trop yango nezo sala ke moyen bo comprendre te ke ton eza vraiment likolo makasi basi alelo bazaki basi oyo okovanda okomona nayebi basi mingi la plupart ya baswahili nde basi wana nde bazaki expérimenter na ozali balobaka likambo baswahili mpo nayebi baswahili na makambo libala bango nde afa baya libala bapesaka bango quelque chose la plupart pe bangala lisu baza na makambo wana mais bikolo etikali nayebi te mpona na expérimenter bango te donc alors esengaka ke okomona soki aye na libala azoyeba ke libala eza kaka te bisengo libala eza pasi libala eza misère libala eza makambo ebele napesa ko exemple ebele tala basi ya bikolo mosusu baswani kaka na mobala ata baweli nguba omonaka elaa na salon déjà yo ozotrouve yango eza normal na bikolo lokola ya bangale ya basoyile koleka te boswani kaka na mobali moke olai na pantela jino chekadena nalobi boye bamama balobi bayoki nyonso bozoloba na bakolala susu na basalon te bako respecter mibali na bango mais bango problème na bango ezali malgré bazwi ba décision ya ko respecter mibali na bango basala yango makambo biso toloba na basala yango na bandako ba respectaka mibali balambelaka mibali mama muso mona babi ono zwa nini oyo zwa ngai cha la peine akati lambela mobali omona mobali alie tant sisika kolaya wana zi voiture akene eli banda mama muso babi ozwa nini tangawis na sangisa ngona ngando lambela mobali so mobali eka so la ngando ne ko sala e bien parce que mama balobi bango ba osala mais ba papa bazokina na bango kalibanda et puis bazokoka ko satisfaire bango te ba besoin na bango na bandako parce que papa za na basi 5 akende koto akende koto nzoto si elembi a osala ngondenge mobali nyonso za na mokile soko komo mona ya mobala komo kende quelque part c'est que ezaki na babitidi moko oyo yo zalaki nango liboso na vie et que lelo ezali lisusu te yango zo sala ke mobala komo mona ngo ndire ailleurs na exemple nini ozaki liboso esquisse mobali soko aye basi musu neti na yebi ngana topesa exemple minga baswahili pona mona makambo yango do mona mobali ayeboe azu déjà longoli chemise omona longoli chemise alongoli chemise azu sapato afungoli ba lacet mobali avandi omona makopa mai ya moto déjà batie makolo et puis loko liboso prière oyo basi musu akosala te na poto yango wana mobali auti musala wa uti nzela so akotina na ndako yo so mona mama moko akomelanga na sobe tata mwasi moko o mobali na uti musala akotina na bandi prière ba moko musuku ta oze déjà la téléphone yo bonga maka déjà kuna okomona makambo na kosala yo donc déjà il y a un problème trop sérieux on comprend alors donc eza déjà na babiloko oyo tango ndia mobali azoya oyambiye déjà olongoye déjà nini wana osalima mobali alo baza na semence nzambe te nde akoko baluka mais soki aza mobali aza normal akuti ba traitement wana omona kozala ne bien mais basi lelo basalaka yango te bandeko nanga bazolanda nga na bandako bayebi eza pasi pasalanga na sina boti déjà toboti déjà bana na sina kangiye te bible loba okosala mwasi okosala mobali na yo tous les jours de ta vie faut saler malamu il faut ça la keka malamu mikolo nyonso tu oyo mokile kozala do yo faut ça la keka malamu do du fait ko bando ça la keka malamu na vie na mokile nyonso yo bando zala wana ni bible mutelo ba na proverbe je crois si je me trompe pas na proverbe na dernier verset proverbe tu le feras toujours le bien tous les jours de ta vie et ça blague
mais talaka banda kunenge zo swana mama zo finga papa na miso bana ozo ndimate kutonde mubali na ye onde bango babota bano ba omona na wana te mais chambre za nango oro batabikolo musuba ebike ko swana ya tata na mama chambre do libanda kute komona te mais biso to koli na mama ba swahili na tikelo beska babunda te na père na ngai na tikelo omona nga bitumba te kendeza la ko lisio fimbi o la muki na tonga zo jamais ozo sentir pena na ebiti baza ko gérer makamona ndenge nini batakala nzamba sele bango ndenge ozo comprendre d'accord il faut mama meka ko changer yango attitude wana bon batata to zonga baba papa cha télécommande siko na pembeni po muninga na yo pena 130 kg 2 mètres de taille linga loba donc premier anine toza na poto awa ba misale za makasi ba mama na ngai ba mama pe botondaka pete bino pe to ke ne pas to zonge pai vraiment mutauti musala échafaudage ba meza pasi musala wana mutauti musala livraison ou préparation de commande mozo senga embala mususu asala abandira tambala misa tumine mobobi muninga mobali sikoyo mobali pe pona ko bangisa yo azui déjà ke parola déjà encore au moins déjà que meli bukambetu et puis mera ressentir kaka moi on est vraiment si hein akoye ba ke force yo aventure aye nango eza force na ye moko te o fait la triquer match po awa na pote ko meta match ba poto il faut okelo lukela ngo kiss donc yango ozomona ya siko pona nini bango ba komi ko sala ba reku na mamba kiss naturellement ba ko ka soutenir si parce que ba jeune minga zo tambola koza na 30 ans maza déjà nzoto yona ya 60 ans fatigué de vivre parce que tellement utilisé ba kisi trop parce que kisi au moni ba utiliser que ça soko komi na ba âge moko boy avancé et ça le ko la biso ba sportif na karaté balobaka na biso soko silisi compétition aussi si makamyo su otikali mutu ya ba démonstration ndoko salaka ko luka biloko belebele mais comme on jeune garçon moi na ya 24 ans moi na ya 30 ans mais soko zo melo ba mbumo ko kima assaisonner nzoto yo ko assaisonner nzoto ko assaisonner lingolo ba apakoli déjà biloko tango yo zate tango yo mona sa sukola afano ne muta osala makamalamu onde boli bo sala prière mayebi ndenga ko boma yo ko boma donc so mona maison ya di ya ba faiblesse to zana ngona musala zela ndo sekanga makasi zala na meko bakisa siko kaka papa na oyo lobi a assaisonner nzoto tellement maman réclamation eleki oh non natondite oh koto esimba kite papa monika ba réclamation eleki oleki ko perdre moi si na ali ko meka ngoli banda a assaisonner nzoto a type de réunion benda alekisi même na assaisonnement donc aujourd'hui là tu vas voir ma beza papa mayo okufa na tension faut tes papa faut tes papa tati bino okufa na tension ba crise cardiaque ba maladie ezebele parce que o meli le comment positif et puis bino pe ba mibali bino pe basi problème bino ezali il faut bon ça peut mibali ba exercice ebele ba mibali basi bozolo bakala mibali ba mela bino pona nini po bino esakaka basi mbabo cramp aussi ba bina ko kofa do pera lobi kozo sega pour assez pérission sikoyo akeko côté lo ba tricage ba match yango zo mona lelo comme ata match ba poto amike mais oyoki fimbu lokola ba betelo na stade des martyrs oyoki fimbu lokola stade de France yeba que papa ça tricage déjà match pour et ça normal yango na sabibali il faut que ça un peu de sport contrôler alimentation na yo bien ko zo planning na yo pour tout ça na planning yanda ya mbetu na planning ya musala na planning ya mode de vie. Ce que si le veut utiliser moi si abusivement, yo mutozo beba avant par rapport à moi si. Il faut boyo kana moi si bon ngano tozo la course neti poani. Tozo sonne la ni po ngano tozo biso no timukolo moka ko kufa moka kundi muninga. Est-ce que to na course il faut ko luka papa be asala ba 20 fois 30 fois po OK na ngwa. Ozo mona tozo ngo bo partenaire na yo très bien avant. Tout na pe ba mama bongo baza ba mama ba bimali banda te parce que moi si oyo avant na mobile na emoko abimaka na mobile na emoko comment à cause de la exigence ebele bon c'est que baza ba jara ba soyo baza ba makangu libanda non ba tu ba komelanga déjà soko na lobby hein yo pena zwa pena boboti na pesa ka exemple nga pesa exemple bo biso dona bana mo ebele siko boti bana na yo nde ozawana okomi ko obliger moi si na mobali na yo par exemple moi si na yo aselo makamutambo zaki na vendeza azala quand même sérieux ou bien sérieuse ozo mona teke quelque part il faut tela kana âge bozo ke nango na makambo zo vivre elingo loba teke mobali fa koma président mbali musu batanko
soko asa lié fondo madesu na yebo alali nenga ko ronfler ondeli goro da koti na ndako oko na mon frère ça la série dunyo ba fatigue moko la kisi moi si moi za ko kasute na ba fatigue musala mobali oyo kaka yo moko ozo senga mobali somela ngelo ko mobali azo sala 3 misala 4 misala 5 misala pona ko satisfaire ba besoin ya ndako faut isko ya mibali o faut ya ba yo sengi ndengo wana ndima peke les amortir côté museza lokola mutako la makasi na cours nyoso douté mutu so koza la makasi na maths na français za fouter musu koza la makasi na histoire na géographie za danger musu koza la éducation la vie za mystique moment na cours musu za danger te soki yo lingi ozala ndengo lingi basombela ko ba moskino basombela ko ba kenzo kasi banda pe ko lembisa makamususu po lingi omona na munene tika pe mobala travailler makasi po asa elo munene alors na kota ko travailler makasi wana il faut lembisa makamususu c'est ça faut to pesa ba kongoye na biso po aboma mibali ya vante na moni film so akufi avant likola mwasi ya corona te mela via mela ki mabe do pona ka mera zo déranger trop et do senga ke femme mela fa pa kola aller à s'exploser mbala moko pa ko kufa donc c'est ça des choses où il faut te déplorer il faut te bander to ko sala ba calcul wana mais ba papa nde batika ba tricherie pour tricherie ndebo mabiso la ki sama force za nango c'est mais siko ba papa balobi tricherie wana et ya pourquoi parce que misala ya poto na misala ya kishasa quand même parce que mibali mingi bazo ba que non mibala kishasa baza makasi ko leka mibala poto ya on pesa question boto zo tuna mibala poto baza ba affaibli tout ça mibala poto balobi ke baza affaibli parce que misala ba osala o ba osala na poto ko tena mibala kishasa biso to terembe na bo 130 kg 2 mètres de taille ko za affaibli ndeni affaiblissement par rapport à quoi d'ailleurs bango baza affaibli parce que mutasala kata vana na ndako za affaibli ndeni biso tozo la kutu na force parce que tozo aider na bango basala raté muto zo benga za affaibli na poto muta sala ka poyo na kiso $100 $200 mais il travaille même plus que les gars yo si quoi za la affaibli ndeni ezake muta sala raté za na occupation préoccupation te tongo dame midi par exemple akene ko beta scrabble pourquoi akene choral ba ke église muta ndingo na za na occupation ni si ko zo comparer na muta bimaka tongo azana bana ne azana makambebele mais charge comme différent ba mibala poto ba ali na bokutani te mama papa zola na bezala mibali musuba zawa atrishaka te aza tricher ta pakola ke loko te mais soko simbi boy mama o regretter vina yo bazali wana poto ao ko nangi na zonga kana mwa muke na likambo lobi ke ba papa ba chaka ba saisonnement na kana bandoto na bampola ko satisfaire basi na bango siko nangi na yeba inconvénient ya ba saisonnement wana eza nini ou eza nini na inconvénient nango ezali okoma kotala mwasi lokola bokilo baluba o mona ese baluba bakutana na bokilo te bakima na makasi parce que eza na temps moko lokola osali makamoko makasi pour satisfaire mama et que esalami ndenge ozokanisa après sima nango okoza sunu ebile mibali lo wazobenga na mwana wandako kasi pona nini kai pona biloko wana tango zaki libanda olingo lakisa mwasi ondire yo leki mibali nyoso tu bazana mokilo mwasi pa bia na super mutu mo superman siko tango kovana na ndako okoza na pesa exemple yango bien eza lokola mutu azosala film ya porno wana eza film aza lokola acteur eza lokola musala na ye mais eza mode de vie na ye afandaka nango na ndako teke so okenda ndako okuta makambo asala porno yango sala mwasi na ye lukuta sikoyo yo mpe soko olingi koma ndenge wana batata mpe bakoma kotala bafilme wana kotala bamodele yango mpe ke ezoma bakoko so na mpona kotala filme ya babiloko wana ezaka lokola otala théâtre ezaka bafilme ane emema milimo non milimo mabe ndenge nini bato baosala yango bato lukuta bato bapaster kutu batala yango mingi eza filme ka lokola maboke boye so nalobi ke totala yango te seke na lokuta siko batata batala bafilme wana na baintention eza ka baintention ya kolukota baprise tiko sekisa ngai parce que et puis musala punda mutu baprise oso osala soko mekango na ndako mama kolinga na ye te ya bango balaka okoma utilize nga lokola mwasi ya ndumba okoma olukaki baassaisonne nzoto eyebo pikiliki babokundu banzoto ba mutu siko asime saisonnement asime match okomi o te inconvénient nango eza ke okokoma inapte avant et puis répondre lisu na babesoin makasi te na moment voulu yango moni bacrise ebele eza na bacouple baproblème ebele eza na bacouple koswana wana baswana kazate eza makambo ya libanda eutaka na mbeto parce que toza na mwasi lesa ye latisa ye kipe ye bie na mbeto je crois règle misato oyo na yebi basoyeli baka nango na mbeto yango wana mpo na mwasi azala bomwasi
siko soki déjà bitumbe bandi kuna ba nervosité za kuna tio bimano mi balé boy tu e baby omona kaka apesa nga kanda na lingaka lisu te se comporter mabe lobande likambozo wela omona déjà troisième partie wana kuna ese baby adu yango monto lingaka toujours kosala ngo abusivement te eza nango pe to bima champion obi ko bima mutu mo ba mo non eza nango za mutu ka normal yebaka ko réglementer yango osala yo bien ole ko luko bima Jackie Changa pe lobby okomi fene ya faible okomotala ka mère bo mère akomika na oya na ke moziki na oya na ketela ndeko na biso tout le côté que déjà côté kuna de moitié to peta to tia kombote siko papa balobi oui bayoki na bango mais siko papa balobi bango soki makambo wana o wana lobi wana et yaka pe naturellement soki moral pesa bien parce que ça papa mususu au la maman c'est baby c'est moral basi baswani yebisanga mutu déjà oso tie mal aller oso soigner ici est-ce que so bi asalo makambo wana ekozala ndenge moko te parce que maman oso baby ezaka pe et je rappelle na moral a mutu na moni yo moko to lo ba bien yo ndi pe no soigner si mutu apro sali sa mutu likamane amoko zala mongo po mongo ne balinga fa makamane nga bitumba nano bo bundi ape okesala makamane wala bikolo musu balinga mamona te comment on soigne singa de ce qu'on se soigne si mutu ko lo buki mutu moral même si azaki puissant aux sous puissante wana bamba nyoso azola nanga na ndako partout dans le monde atie bayibi kezaka bongo soko uti da ko swana uti da ko bendana soko kena ba na mbetu yebake okozana ba capacité ko sala manga mbebele te yeba si ba baby sio siko o baby si muninga mais on a besoin asa elo lika malamu c'est ça le problème de yango na moni fona couple ngala lingaka boyoka na kaka même si a parlé. En tout cas, merci. Nous avançons vers la fin de notre mission. Donc, Togosa, là, on va à la conclusion. Siko, pour la maman, ceux qui ne comprennent bien que maman, au moni, n'enge papa sur à lobby, que des fois, il faut tout ça, mais bah, nabiso à l'aise. Parce que si mon balaza à l'aise, et qu'on travaille pe na morale, na épée, et qu'on ça là que biso to sepe la côté wana. Siko, toko pe sa conseil nini oyo ko pe sa na batata oyo, ba chaka ba assaisonnement. Et puis conseil ni européen na ba maman o batinda kamba na moba ke ba assaisonnement pour ba satisfaire bango na ba danger na ngolo. Oui, mais ça déjà pour nanga ça déjà un grand danger. Moi je crois que un homme soko lingo za la malamu ba match wana moni ko triquer ça nango bien au mona mobali nyosu na château zo ko tambala ko no tuna ne tiso ko na tuna ni na ba garde midi wan awo ke luka meno ko triquer match soko triquer match après au moins que yum to parce que ça analyse que bon va na mutu 60 ans siko yozo li tuna question mona bakisa na poto nde bateka bloc wana ezaka interdit pour mindele déjà bateka ezaka sozo le kaka na château zo kaka en Corée ali awo bukambeto ezali awo ni oseka omotu nga question en tout cas soko ke na garde midi ko kutaka eloko danser la lapin ali awo ozo comprendre mais belé et puis comme écoute na ba maman pe komi ba maxi bien être na monsieur ba maman pe ezali maman pas comme fatigué ba comme non mais moi je crois que ça biloko mo wa produit moko okokota nango bien te parce que soko landi yango pe bien eza na posologie nango te oyebite e ko sala yo ni dans l'avenir parce que la plupart des blocs anyo soupe zaka ba similaire la plupart des blocs anyo za ba nini za ba formol olingo sala force o ya yote au-delà do yango no moni ke za malamu penate moi je crois que ba maman bonga mape quand même ba maman pe apoto ngo tolo bato ke ne pas to zonge pai ozaki na bana moi mi balé mi sa to ko na mbuki ne pe ko kota ta ba condition physique maman za la pe na moi taille papa pas zo bano banda kala ke oko munene o bando beba ozo linga ka te yo so ngolo banini oliko yo ka te physique à moi si pe et me marqué mobali et jouer comme makasi na mobala le ba sala ba vantine na ninga za na sepeli papa na va pembe parce que jouer ka bon imagine toi ezate que nazolo bango na sens que aboteli yo bana azalaki pe muke lokola basi nyonso azalaki na pe normal mais du fait que aboteli yo bana nde esali ke nzoto efungwami mais et empêcher yeta ke ndata na salle moko asala ni physique et kozong selo pe nzoto ba misu pe amona kanzela mukuse ba mo katika ka pa makambesi lo vai na normal eza na pe mabete mais oza na mo eloko moko po eza na mususu otali boye olembi mbala moko bino pe basi eza ndenge moko eza na otala motel mbala mais papa yuzo mona tege moi mikolo moi ventre ye gaillard okomoko moi gare mais kitana note ventre ça la moi aspect na des aspects eza qui beke les aspects ko uta pour les maladies ventre ça lokola michope ko minene na kati pozoli ya mabe yango zo vimbisa yo eza tele kamba aspect ni aspect za la libum bon mundela za libum tazanga aspect non eza likamuke eza bongo foko disons binope c'est la binope faux bon ça la be fort côté na bino maman congolaise
po boli ko lia mingi ko mela mingi. Papa donc ceux qui ne comprendre bien eza makambu oyo makambu ya mbetu yango ne sa ke mibali baki no zo basi musuli banda to basi baki zo mibali musuli banda. Tena comportement surtout les kamoko basi bazana ngwana éviter moi c'est ça le kola zana bombe atomique na maboko. Likamuke kana mbali bima na ndako na ngai. Bima na ndako na yebaka te ndako wana yoro baka bima excuse oyebaka te kezaka ndako no te ndaka mundele. Mukolo ko kufa wana bakotika wana te fuba bengano bache mutu mususu tala bandaka bandeko nyoso to basi bazaka na bandako babengana mibali leo lokola bazaka na to mona kate bandi bakota wana ndeza ndako na yote mais so bengana mobali raison ezali papa moi ça la muki ka boya bengani mobali est-ce que à part ko bengana clé ni ko za la susu pour la plupart basi tu bana poto clé la mangoza ka ko bengana mbali na ndako siko na to tuna obengani mobali sima nango bali lisusu bo susu mbali mususu ti ferie ah voilà donc moi boyo kana parce que ezalaki eloko moko ya kala na poto erreur moko mama bazolandanga na poto soki eza eloko kosala te eza kobengana mbai na ndako eza faute moko grave surtout soki oza na bana nga na kopréféré boswai na bino belikambo ezali ofungoli ndako moto akoti na ye bozola te moto na moto azwi kwe na ye mais boza esika moko mpo na koprotege bana na bino mpo na kotala bana na bino parce que ereperkitaka kaka na bana bano leo tozoseka bakomba shege bano tozoseka leo bazonyoka baotelema na garde no bagarde midi bazalaki batatala bamama na mwana bandako incompréhension buzo bakolakisa mama linga alakisaka za danger bengani papa alobi nga na kosede te ake na yale bana batikala osunda na balabala ce sont des erreurs. D'accord, merci beaucoup bandeko balandi bo comprendre que to komi na suka émission na biso tolobaki tozala mwa mukuse po na plaisir na bino kolobaloba mingi to bombi mwa muke mususu na conclusion na soto lobi que ko mela biloko ala ça sert à rien plus tard et ko détruire nzoto na bino pona ba bino ba papa et puis ba maman ba lobi to tika ko bengana ba papa to zala quand même moi propre maman eza mo ebele o biso to lobi awa conclusion ezali que non biso mi bala ni papa la maman boyo kala nanda kusemie. Voilà, c'était la fin de cette émission. Merci de l'avoir suivi déjà. Nazo remercier bandeko nyonso bolandi biso en tout cas poto kabwana imbatablement coucou. Non, vraiment merci mingina Lionel Mayaka Pongo. Lionel Mayaka Pongo, donc veut dire l'international na kati ya poto. Soko yebiete salama kaso ba Mayaka Pongo. Merci na yo maman Liliana. Bon somi ya mboka. Mwana mwasi mwa kitoko mikolo do na yebisi bino. Soko continue na bosomi na mboka te oyoka no makambo te. Do la do kaka yango na yango. Maman Liliana merci mingina yo. Maman de 5. Maman de 5. Carmel et Carmelia Christivimbo Melvimbo na Luanda, Denisia na Paris. Blessing na Paris. Merci mingi na mutulanga lino subonze mon allemand pour partager ba émission yon sona salaga. Merci mingi na Safi Aminata na Grenoble. Mutete la basangisa na muswahili mystique. Mami kankenza na Toulouse, fait dire tout refait les autres na Toulouse quoi. Stake bango kuna. Na si chamuna na Grenoble, Peter Kachamato kene nenge to mesana. Merci mingi na bino batunyo subalandinga ide partout. PBC fungula mo konza mama na Louvière veut dire jeep ezo tambola. Nyokola bango. Merci mingi na batunyo swazo landanga pe bakolandanga à travers émission na biso bonsomi na mboka. Merci na bino. Merci beaucoup, merci. Moi j'ai dit merci à notre caméraman. Alors je salue toutes les personnes qui me connaissent, je salue ma famille. En tout cas, si tout va bien, comme je dis souvent, si Dieu nous prête encore vie, on va se retrouver à la semaine prochaine. Restez branchés, likez, partagez les vidéos si ça vous dérange pas. J'ai dit déjà merci à tout le monde. À la prochaine. Merci, au revoir.